Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye nde azopanza sango ya Congo, balobi sango ya Congo ekopanzana wapi? Balobi Edino image asali image. Bonjour à tous, je suis Aimé Bossitampen, propriétaire de Boss Barber TV. En tout cas, bandeko, naza na plaisir makasi na sepeli. Enfin de Boss Barber TV ekoti na satellite. Donc eza na Congo mobimba sur Bandeko na ngai, eza likambo ya mpasi ekweli biso na Paris, ebeti lokola kake, ebeti lokola kake. Nasali mwa video mpo nayebisa bino ke sango ya mawa ya mpasi ebeti na Paris, kake ebeti. On vient de perdre notre sœur, notre tante, notre yaya, notre tout pour nous. Nelly Bomei, Bom Show, autotika biso lelo na Paris. Nga nazwaki nouvelle yango kaka boye epai ya Debula Alves, nandimaki te, nabengi kutu communication ekati, nazondima te ti lelo ti sikoyo, le mot me manque, nazondima te ke Nelly Bomei nous a quitté. Vraiment, toutes mes condoléances à la famille biologique, aux amis, clan BCBG. Voilà, c'était juste un petit missive que je voulais faire. Oui, bah, que Paris est en deuil de perdre une grande dame, une icône, il y a BCBG, Nelly Bomei, Bomcho, que ton âme repose en paix, ma soeur. Tokoyeba programme ndenge ekoya, ndenge tokoyeba nde bakopesa, et puis tokozanga te kocommuniquer bino. Naozela ya Sainte Madobula, tous les clans bapesa programme. Voilà, mes condoléances à la famille biologique, mes condoléances na biso baproche na ye, mes condoléances na famille na ye. On est de tout cœur. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki fin. Suivez www.panzasangoyakongo.com. Bino image ye nde azopanza sango ya Congo, balobi sango ya Congo ekopanzana wapi? Balobi Edino image.